botiela ngai na sourdine a eza makambo ya Mervin te zela Mervin na live no po ke finge kwa ofingele atre donc Bostra na bino abet azwa mwasi ya libala na libanda te na ndaku ya libala histoire vraie esika zali peut-être batu mususu boyoka histoire wana mais boyoka ngo bien te azwa ye na ndaku ya libala botala ba genre ya ba pasteur obiso otokenda obino bokenda ko sambela obokenda tia babonza nano atubela asenga pardon na cherté Bostra zwa lisolo oyo ya yo oyo sala yaka ko tubela ngo na cher na pesio défi pour papa Christophe obeta mosinzo nano akufite vie wana garçon wana oyo obeta mosinzo nano akufite oyebi ke okomelaki na ndaku ya mami azalaki na mobali na kati ya ndaku papa mwana na mibale bozofa na ndaku moko bayambaki otanke frère bouti nzela ya Togo bayambela obongo yaka na cher tubela senga bolimbisi masolo ya batu bio bozala nango elengi ya batu bino bozala bandeko bolimbisa ndenge mbala moko namoni so bomoni nga mutu afinga Mervin Kizengi awa botiela ngai na sourdine aiza makambo ya Mervin te zela Mervin na live no po ke finge kwa ofingele atre donc Bostra na bino abet azwa mwasi ya libala na libanda te na ndaku ya libala histoire vraie esika zali peut-être batu mususu boyoka histoire wana mais boyoka ngo bien te azwa ye na ndaku ya libala botala ba genre ya ba pasteur obiso otokenda obino bokenda ko sambela obokenda tia babonza nano atubela asenga pardon na cherté Bostra zwa lisolo oyo ya yo oyo sala yaka ko tubela ngo na cher na pesio défi pour papa Christophe obeta mosinzo nano akufite vie wana garçon wana oyo obeta mosinzo nano akufite oyebi ke okomelaki na ndaku ya mami azalaki na mobali na kati ya ndaku papa mwana na mibale bozofa na ndaku moko bayambaki otanke frère bouti nzela ya Togo bayambela obongo yaka na cher tubela senga bolimbisi masolo ya batu bio bozala nango elengi voilà bandeko toyoki mama oyo babengaki soki mama Congo soki nani aza ko reprocher nani Charles Bamako bon nayebi te Charles Bamako so azalaka nani so azalaka évangéliste soki nani nayebi te bandeko nalandi mama oyo a priori soko yena makambo nzambe kobosanaka verset biblique te pour convaincre bato mama oyo alobi na Charles Bamako soki Bostra akende kosenga pardon na cher nini ya bengi cher siko nazo répondre nanu mama wana nini ya bengi cher nani ayebisi eke péché ya Bostra bakenda kosenga ngo uniquement na cher oyo ayebisi ye nani bandeko nanga omoni ba mama oyo aza ye moko te baza soki combien na mibali mususu o batelemaka ba pasteur mama pe atelemaka ba pasteur pona mama oyo ko batu nyonso bakina kosambela fo batika kosambela
il faut vraiment batika kosambela. Alors naboyi ko bimisa maloba mo ko blessé. Mama oyo akangama na offrande. Soko zo kanga atika okangama na offrande bakomona yeke aza muta pasi. Parce que offrande est biblique. Ko seme est biblique. Biso to prêcher ka dimité mais muto so a pesi dim a péché na épité. So muto a pesi dim a péché na été. Ko kanisate ke ba bostra ba mbongo bazaka na oso ba 1 million ba 2 millions eza ba mbongo ba bonza. Eza ba mbongo ba bonza te. Eza ba mbongo euta côté mususu. On a évité ce na 2 millions na monoko eze le côté hein. Mais 1 million ozwango boye. Et cause la tio kufa pe ozwango te. Ndeko nanga soki mutu aza pasteur te kolanda mateya na ete. Soki mutu aza pasteur te kolanda ka ete soka zoloba. Maman aganga mingi yana makambo nzambe. Mais ayebi liloba ata mukete. Ce n'est pas que ayebi mukete, ayebi ata mukete. Yango no moni azotia verset biblique te. Soko ayeba ki ata muke, ndatie verset biblique. Mais alobi, abimisi miso, agangi, mais verset biblique est te. So tali bien, azolobela péché nini, so tali bien azolobela adultère. Mais na yoki alobi eloko mobwe, moi si wana zaki na ndako ya mobali na ye ya mibale. Cela veut dire que Paya Bostra c'est une femme habituée na makambo wana, a qu'est-ce que Paya Bostra mobali ya misato. Mama yokanga bien. Péché sexuel ne bino bozula kango. Bible lobi on ngona te. Péché sexuel ko, ne bino bo lobela kango, Bible lobi on ngona te. Et à cas d'adultère, yokanga bien. À cas d'adultère, Dieu ne punit pas la femme. Ngaza pasteur oyo bateya kabinote, ayebine rien, abanote ya kaka, ekobo, tout ça, non. Ngana teya classique ndenge, ezana kati ya Bible. Donc bato bayebinga baloba ke oza chevronné. Toze belete. Toze belete. Paul tango abanako loba, abanako zonga simate, parole et pesaka et force ya koloba devant n'importe qui. Azo banga mutute. Nengenga pe parole et pesaka force. Lelo oyo, si vous balobi posa yanzoto, les gens interprètent cela et kobo, moi si basali des relations à mobali, or que Bible zolo bandengwana te. So bika posa yanzoto babia ki moi si na mobali. Combien de pasteurs bavani sa basi ndengona basala so amour te à cause na bango. Parce que balobi okenelo la te pona yango. Aucun chrétien partira en enfer à cause du péché ou bien péché sexuel. Aucun. Au chrétien mon côté à kokendeli felo pona asalaki péché pour asalaki sexualité. Mutute. La Bible nous dit, je crois dans Romains 8:1. Un chrétien n'a pas de péché de condamnation. Péché de condamnation par un chrétien la raté. À moins qu'il ne confesse pas ses péchés. Mais si on confesse selon 1 Jean 1:9, c'est tout écueilli. Et maman, au moins désir sexuel, ils ont être humain, ils ont la faute. Ils ont désir, ils ont désir, ils ont facilité pour maîtriser. Yango nous sommes surtout côté na Bible na l'Ancien Testament, nous sommes dans 70 enfants, combien pour ba désir on est chauffer la kata nzoto azuke de partout. Et parmi bango tout mutakinda faire pour na yango azate. Soki na bibina mabino na Nouveau Testament siko. Pour na bibina que à cas d'adultère, c'est l'homme qui est puni. Parce que pour la Bible, les que moi si aza être moko faible.
C'est la Bible, c'est pas moi. Au balingi ba luka on la Bible côté ya ba entre 1 Pierre na 2 Pierre au monde des awana. Mais mobali ba opinir à cas d'adultère. Il faut à rapidité à se repentir pour punition les la mouké. Et ça n'a pas tout que ça soit se repentir de punition les punition que là. Au moins on peut-être qu'on ça l'accident confité. On se rappelé que les sous moments na sala boy. Soko yebi di loba. Les sous moments na sala boy et cause yango. Et cause là ba beti au fièvre. La miséricorde de Dieu n'exclut pas la punition. Malheureusement pour vous, vous enseignez dans bâtiment comme vous avez pasteur, net ba chatumba, ba kalambay, ou soit bina comme on nani. Wa muluba c'est qui? Na bosse notre comme nae. Na ba tombo, ba voici l'homme. Oh wana muluba na bosse comme nae. Eza batu oyo ba yibi de bateka ndenga yozali. Ba obe bazala wonde wana. Ya mona ba bina binaka. Mais ils ont battu mais ils sont fanatiques. Il y a battu ils rien. Tant qu'on y a des fanatiques, à comme contre les gars, fanatique. Moi j'ai toujours dit à mes fidèles, ne soyez pas mes fanatiques. Même si je prêche bien, mais vous êtes fanatique dans la été. Vous êtes fanatique à la parole de Dieu, mais je suis sincère. Je suis sincère. Maman, si vous avez bana, si ma Congo suginani, na preseka yo pour na mona kotanga. Tant on attend la makamno politique, bon, aux amours amké, ça parmi peut-être bana biso voti. Tant on attend la makamno politique, c'est vrai que eza ba contenir âge na yo, eza faute na yote. Tu parlais encore, tu parlais aussi trop jeune. Et faute na yote. Ba histoire wana ko yeba ngo le loté. Biso ba histoire musoto viva. Il faut le livre pour tanga yango. Mais na sepela no quand même ngo lo ba yango. Parce que aux combattantes, une révolutionnaire. Na sepela na yo vraiment. Mais ba ko banzambe limbisa. Soza na bana ko lukakate que un jour va frapper yo na nzambe. Pour mukolo soko toucher pe biso, o ba toucher kate ba frapper yo. Et ba ko frapper yo wana et ko ko etipa bana yo. Luko ba Bible, dans le nombre 14 et 18. Les iniquités des parents tomberont jusqu'à la 4e génération. N'a pas un exemple. Menatiki. C'est vrai. C'est vrai. Mais, dans le bilan, on l'a dit, offrande, comment passer à mon ami Bali, oh, tu as pasteur, on l'a dit, offrande, mais ceux qui vous avez pauvres, vous avez des difficultés. Pourquoi on va s'en ensemble? Au lieu de vous l'air, l'air. Pourquoi on va s'en ensemble? Offrande est biblique. Peut-être, non, pas peut-être, mais au lieu de la Bible, c'est offrande est biblique. Kosemé est biblique. Dans l'Acte des Apôtres 5, 1 à 11, tu trouveras là-bas Anania et Saphira. Bakoufa qui sont partis pour une offrande. Baiko tia mensonge na kati. Bakosi pour les kabakopé sa offrande volontaire. Babenyango volontaire. Et même bon na liwa. Ndenge yozo ngomema batu na liwa. Yona batu na mususu. Na pesio verset biblique, Actes des Apôtres 5, 1 à 11. Ce que vous avez, tu m'appelles, Obenga, numéro 06 51 03 92 89. 06 51 03 92 89. Ce que vous avez levé ça conformément à la parole de Dieu, Benga le baptême à côté. Ce qui comment on est Bostra Charles Bamako soka zaki pasteur netinga na pese exemple mutute yanga soka zaki pasteur netinga eloko wana oya sali péché wana eza ngo ya gravité
Il y a gravité. Na même mieux parler de désir. Ce qu'on comprend, ça peut être gravité. Et péché, on lui fait noter. Mais malheureusement, Bostra ne sert pas notre Dieu. Bostra sert Dieu n'a sauté. Bostra a mis parole. Il y a un moni, Azroba Makamu, il y a porno, tout ça, parce que ayebi le bâté. Pour ceux qui Bostra a teili le bas, ngana baptinde lingango, tant on corrige, on se voit foutu belé. Ceux qui te voient, ça y est. Bon, ben, la parabole du semeur, parabole la plus facile, il y a la Bible. Ce que tu as ba na okanga faute moko na kozong silenga bitala parce que na yebi ka ko raconter alors na so na yo mère ma fille so que na 1 Corinthiens faisait 1 Corinthiens na ça déjà vidéo monsieur continue 1 Corinthiens ou 2 Corinthiens mais ngana ke na 1 Corinthiens 5 1 à 5 so on a 1 Corinthiens 5, 1 à 5, on a 2 Corinthiens 5, 1 à 5. Mi balewana au monango. Mais la base dit, il y a 1 Corinthiens chapitre 5, verset 1 à 5. Ce qu'on a dit, au moins un jeune homme dans l'église à Corinthe. Il a fait des relations sexuelles avec la femme de son père. Bible ben yango impudicité. Impudicité au début de la terre. Bible ben yango impudicité. Et qu'est-ce qu'on a fait? La décision est tombée. On a exclu les jeunes hommes de l'église et on l'a livré à Satan. Les jeunes hommes, alors que les jeunes hommes étaient moins âgés que la femme. Femme a condamné. Mais Paul a demandé à l'église de commun accord. Va livrer à Satan. Livrer à Satan et lui koloba a kendeko pema à se repentir. Pour nous dire que les alisumou moko Bible les a considéré comme pesate. Bible et mon angolo ko pamba lisumu obilo mona wana. Mais les mensonges, c'est grave que les relations sexuelles. Ingratitude, et ça grave que na ko lection dans la Bible. Tant qu'on a sur la lection dans la Bible. Et bah tout ça bien fornication. Est-ce que fornication c'est biblique encore, le biblique aussi? Nous prêchons. Alors token à David na 1 Samuel ou bien na 2 Samuel, 1 Samuel. Il fallait na sala oyo avant, mais na sali ya chatumba avant. Alors na ina vraiment n'enseigner. Mais o etanga la Bible a koyeba. Ce que vous que na pasteur Amino Loba na histoire, il y a David na Bathsheba. Je suis sûr qu'il faut en 2 Samuel. 2 Samuel chapitre 12 vers 11. Au monde on a. Bathsheba était une femme belle de figure. N'était pas Sarah, Rachel, Moussouswana. Bible les a précisé belle de figure. C'est pas pour dire que moi si c'est biblique. Alors le roi David est tombé amoureux de Bathsheba. Alors il a fait des relations sexuelles dans Bathsheba. Adultère. Parce que la femme était mariée. Et que l'autre là aussi était marié. Mais si David était marié et qu'il est parti avec une femme, n'importe quelle femme qui n'est pas mariée, ce n'est pas l'adultère. Selon les Écritures. Mais le cas qui est moi si vous marié et puis si c'est adultère. Je crois que vous me comprenez. Mais moi, si je suis dans mon bal, elle a marié, elle commet déjà l'adultère. Mais elle ne sera pas punie. Parce que la faiblesse, il y a moi aussi. Tu as la Corinthe. Moi, je suis na pourquoi? Moi, si je suis être faible, voilà. Alors,
Pourquoi David a été puni? Pas seulement l'adultère, mais parce qu'il a commandité la mort d'Uri, le mari de Bathsheba. Boma mobali wana. Ah, nzambe alobi yo pe ekozonga pa na yo poyeba pasi omonaka. D'abord, mwana bokobota na Bathsheba, fruit adultère, mwana na okufa. David, jeûne et confession non exaucée, mwana na okufaki. Après, il y a Salomon. Mais ce qu'il faut punition continuer. David, moi, naye Absalom, bomiye. Aïba pasi oyo, il a pour Yangwana boyoka David, a comment qu'on est là psaume. J'ai péché contre toi seul. Mais quand on a dans l'église, on a délivré mutu, ba pesiye, musu sa ekipa na yawa. Nabi dit jette ça, tika on prava. Abandi ko réciter ba psaume wanga bi ma sœur, mais Yangwana zo bikate. Est-ce que yo boma bat oté? Mais David a boma Yangwana zo la yo boma boto zo la pourquoi? Ah, mettez ça de côté. Nani a pensé que oh, apôtre Gabi. Voilà. Tous les apôtres sont décédés. Azu comme apôtre pour nous bangi sa yo. Ah. Neko. Ça la prière oyo yo. Ça la confession oyo yo. Tika makabwa David. Soko landi via David. Soko za un vrai chrétien. On dit, mais Nzambe a béni Yesu Konango. L'homme selon mon cœur. Pas mon seul Nzambe, il soumo la raté. Vraiment Nzambe, David, neti nga, il soumo la raté. Nga ko bomayo, yom to keli felo. Nga, na ko bomayo ko, yom to keli felo. Nga te. Beaucoup dans l'écriture, hein. Beaucoup dans l'écriture. Parce que je fais des sacrifices. Je fais des sacrifices pour nous délivrer, pour nous prêcher. Et yo, yé pas dans la bomio, mais yo, m'tokeli felo. Et surtout, si vous êtes sataniste, vous avez déjà kuna. Hello, nisigo. Oh, on a zoloba, et ça, dans la Bible, j'ai des versets bibliques. Et ngasu na solo makamanzambe, ko yaka ate ko ba contester. Yano mona ba pasteur ba contester kate. O ba contester ka. So ka pasteur ami bomba mi, akomika frère. Parce que si vous pasteur dans le dit les cas dans vidéo on répondra. Neti mutu moko alobaki pa maman Jackie Mokile que tout rapport sexuel c'est un péché. À préciser hein, français, tout rapport sexuel c'est un péché parce que cela entraîne des démons dans quatre autres bateaux. Supposons nga dans la semence ça m'a bêté. Je n'ai pas de démons parce qu'ils ont délivré les gens au pika. Si vous avez moi si, vous avez pas démonter. C'est un exemple. Donc qu'est-ce qu'on a yo? Ba démon ou ba kota wana kati ba uta. Est-ce que vous comprenez ba faux enseignement? Avec tout rapport sexuel. En dehors, hors mariage. Pour na bango, rapport sexuel pour ça la faut ça na libala. Ça libala ko ça la yangote. Quel enseignement? Alors, au Kolobani ni Abraham, Azaki na ketura nanda après la mort de Sarah, Azaki na basi combien kuna. Mais la Bible dit jamais que Abraham azoba demo kuna. Bible so ba biloko kuna. Et ça biloko bozo so la mokili na ba faux pasteur. Tribu ya bana Israël. Tribu, les 12 tribus à Israël, ça la mawapi. Na Jacob. Jacob a basiboni, mi balé. Après, na katanda kune, asali amour na wanani, na baserifati mi balé. Mais la Bible ne dit nulle part que c'était une fornication ou bien une publicité et que. Vous n'avez pas faux enseignement. Au moins, la Bible dit que ma rapport sexuel, binom de péché, ce qui est grave. La Bible dit que c'est rien comme péché. Mais je ne dis pas aux femmes de commettre l'adultère. Je ne dis pas ça. Je ne t'encourage pas aux gens de commettre l'adultère. Peut-être il faut que c'est temps de divorcer. Si on divorce, ça soit adultère. Bien que vous avez la punité, mais je ne t'encourage pas.
bandeko Charles Bamako Amoussala Nzambete. Je vous le dis sincèrement. Charles Bamako Amoussala Nzambete. Aza ndenge mo bomona ki ba Tony Silasi ba Makanzu ba Walesa ba Kalambai ba Moïse Mbiye ba Ifonge nyonso wana baza Nzambete. Eye pesa kote kuna. Boyo kali kamna ba bino. Eko zala na banzi azasu na 50 a okota mai nete batoni silas parce que ba pesa bango tour de rôle ya mona so kele ba église la bango ba prêchaka mingi ba sorcellerie bazali tingate ke lobi na prêcher amour nete lobi na ko prêcher invoque moi et je te répondrai lobi dimanche ozo mo mettre na prêcher invoque moi et je te répondrai. Maintenant, il faut que j'explique mes fidèles qu'est-ce que cela signifie. Invoque-moi et je te répondrai. Voilà. Mais aucun pas bango. Na mona boss traote ya mutala mungi na tongo mbala mungu abandi ko sala babenga ngo prière d'autorité. Prière d'autorité n'existe pas dans la Bible. Mutu asos autorité na tongo alamuki. Or, na tongo mutu face la adoration. Et soit l'ina louange. Après, à na demande soit l'ingé. Mais à quoi jamais qu'aux autorités na tongo. Autorité qu'aux zoango na butu, au lieu de tomo comme bé, cauchemar nini, au col lam cause autorité. Mais ce n'est pas que au commun na tongo, nzamba la musio, au lieu au adorer glorifier yo bandi par mon autorité. Et voilà pourquoi, parce que Charles Bamako ayebi na ebilo konate d'abord asala cours biblique te azamutu oyo ya kote wana aye abadolo bamaka na yaki ndoki makama ebelal baka yaki ndoki za solo ebelal baka yaki ndoki za solo parce que azakuna na kati. Donc yo soko mate ya solo okangami okendeke neti na église ndenge wana ozo commettre péché participation ce qui les locaux fika bas séjour de mort hein pour ba retourna yo est-ce que oyoka ka pasteur Jacques Dinabanzo na yoka kaye oyoka kaye quand même mais boya ko dimaye tala mutu na okuna tala ipa ezali oyo bana okene na église ba ko lakisa yo ba bitala ngabu ya ali omoni ekuna yo pozo kende kuna. Séjour de mort, un lieu de tourment et de souffrance et de graissement des dents. C'est une salle d'attente. C'est comparable à une salle d'attente. Mais salle d'attente, c'est pas B. Au coup de Lyon, Miselekete, Bangouma, Banani, au coup de Bangoukuna, Bangobutu, Figile Chancha, tous les dictateurs au coup de Bangoukuna. Bozo, c'est là, dernier jugement. Aucune affaire. Mais ce sont les Kikuna, dernier jugement, aucune affaire. Parce que les chrétiens, des vrais chrétiens, ce qui Koufi, Mbalamo pas Jésus Ali, ba Koutana ba Eli, ba Moïse, ba Abraham. T'as les symboles. Mais yo, Okolanda, Bakolakisa, tela ils font que yakuna, omoni Kalambai, omoni Wales, omoni Mutombo, omoni Bostra, okine kuna. Ta unga zolo bana yo, tozona mukili oyo, ezano difficile pour du manga. Parce que lingi batu yende mwana, o bazo te ba porno na kati l'église. Mais mutu wa yeli yo vérité, ko linga ite, mais Jésus bazolo ba na Jean 20 verset 10. Bazolo ba mais pourquoi bazolo ndaka Jésus azamtali boma? Jésus akena mboka na ye pa ya botama. Moi, ça la délivrance et belezate parce que vous reconnaître été. C'est pour cela que Jésus a dit nul n'est prophète chez lui. Mais si vous avez une Marc 3, 23, 22, 24, au coup de Jésus a un Belzéboul. Oui, Belzéboul a un nani. Mon code de démon. Pour nani, parce qu'ils ont chassé les démons, ils sait qu'ils ont un Belzéboul. Ndoki. Tala. Tala. Donc, bandeko, ceux qui sont chrétiens, vidéo oyo landi yango, panza yango.
na 10 personnes 20 personnes oko sauver batu milimo nzambe akopambola yo soko landi yango tina suka opanzi yango te oboyi koyoka maloba ya mosala nzambe commettre péché parce que ngaza pasteur ya mutu nyonso waza chrétien mutu nyonso yo aza chrétien ngaza pasteur na ye pe mateya nanga soko tina chaîne nanga obendi n'importe quel mateya okosepela nango n'importe ezati ke nati na luka mateya bote n'importe quel mateya soko la oluki yango okosepela parce que bato baluka yango tango bazo yango banso basepelaka na bato baluka po ba critiquer ngai mais tango bakota kati ya mateya yango na fandi kimia mateya nange bloqué ye moya lobela te. Alors bandeko na bandi na janvier to février na ko prêcher na fornication adultère bazo ebisa na l'église eza kobo fornication pe bazo ebisa na l'église eza kobo soki pasteur mwana ya mwasi aza na copain eza normal mais soki mwana ya mwasi ya fidèle ya mondimi aza na copain ça devient impudicité ça devient fornication tala bate ya ndengwana tala mate ya ndengwana il faut que te bino ndengwana mbala moko bana na ba ko bazemi na libanda ala kanyu monoko nzambe confondre soki oyebi ko te ya te tika na yebisa ki Charles baba ko na bi petit ah tika melukola azapo na osali la mutu wana il continue neti Joël soki Joël Kabasele Bible lobby. On ne sert pas Dieu en dehors de sa volonté. Moi, c'est à cause de la moussali yanzambe, c'est à cause de la pasterté. Mais bon, bokoloba, mais le col azali envoyé à Satana à kotikate même bozoloba ndeni à continuer. Ayebi no français moko boye, bato bazo sepela nango, ayebani ko landaye, ozo sala péché de participation. Okondima un jour yo. Alo bande ko nanga bino toto landanga na tikio na tiki bino nzambe apambola bino oyo akozana besoin ya contacter nga pour ba question otiki numéro na yo na ko rappeler yo soki pe o contacter nga pour na délivrance ozana ba problème sérieux na tiki déjà numéro na nga na lobby on lisusu 06 51 03 90 89. Ba délivrance vous ne pas Charles. Il y a un jour vous allez réchite parce que ça a embêté. Réchite vous allez. Dans ce moment on ne peut pas nanga, mais nous expliquer la vérité parce que c'est dans le bas yango. Réchite vous allez parce que ça a embêté. Na tiki bino nzamba pa mola bino. Merci, au revoir.